Elegance Info TV. Balobina Elegance Info TV. Nyo sobo koluka. Eza nakati ya Elegance Info TV. Gag, film, match, information. Nyo sur RDC Congo. Tout l'an d'ayamona. Elegance Info TV. C'est pas pareil. Siège. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir. Salut, salut. Na ba abonné no c'est Elegance Info TV ba opé boza abonné té bo s'abonner na chaîne na biso Elegance Info TV. Le loto obété la bino li solo ya manike. To beta nano affaire manike le loso na zongé li bino parce que makambo o na uté ko loba yango. Na uté ko loba ya une semaine passée. A conséquence ya barando ya ko finga. Parce que les réseaux sociaux au soko landi yango okosala n'importe quoi tango to tsala ka barando to fingaka photo yeba ke conséquences nango ezalo conséquences nango ezali soki yo eloko monte ekomela yo peut-être mwana nao bande ko nao famille na yo donc to yitaka wana na mitu na biso tanto osala barando tanto zo finga na ba réseaux sociaux. Manike a sali video a singi pardon. Bisuna sutongo to moni video wana ndenge manike a zo lela. Ndenge a singi pardon. Na makam nyo sa sala, na ndenge a finga, na ndenge a barando nyo sa sala. A singi pardon. Paske mwana na ye a uti ko bimisa clip. Clip wana, ezo tala mame ndenge voma e singelite. Manike asengi pardon asengi na bino bo sala promotion ya clip ya mwana na ye asengi na bino bo partager bo aimer ba commentaire na bino iko sala bien makasi alobito bo sana donc bo sana o nyo se le kan ba rand nyo sa sala ko fingo ya finga to bo sana yango esa facilité elo peto bo sana ka oko sa mutu mabelo bo sengi pardon. Oui, muta ko limbi so me iza mo passe po abosana. Même yango balobaka liboka pilipili to sokolandeni. Ici la raté. Donc voilà to me ka voma ko zo mayele a faire rando makamu ya ko finga kana ba réseaux sociaux. Faut ko protéger bana, faut protéger di bota na yo. Tant yo ye na réseaux sociaux. Les familles te mutu baye na réseaux sociaux au moins makambi ya ba réseaux sociaux au respect za la raté donc au moins que tant yo koti na ba bêtise na ba réseaux sociaux au ko fini sa baté belle ba fini sa ba maman na ba on ba papa na ba on ba ndeko na ba on na ba réseaux sociaux kaka oyo mais soko yé na réseaux sociaux na ndenge ya respect na calme nyonso. Parce que biso na ko remarquer biso na communauté na biso bon na ébité mais na communauté na biso soki o fingi to sali randoté o chrétien mututé ba ota lote ba okipoté yango moni ke batu mususu o mona eza na ngo ndenge na ete ako finga te mais ayé ko li ko finga ayé ko li ko finga poni ni po batu batala kaye batu mususu o mona ayé ko finga na ba réseaux sur sa finga ka sa ramena vine bo mona za bongo te pona ni ana chouate poni ni communauté même so bato linga bato ba finga ka soki muto ana chaîne wana e finga ka muto ana finga bato ba osabone bato bazo partager etala yo ka te etala ndenge makambalo ba metton yo ko lo makamisa logique exact clair nana okipo nana o partager le yo po makambo o lo ba makamisa ya ko finga te na ebite pourquoi communauté moko to linga kaka to linga mbato mtu azolo baba bêtise mtu azo finga yango mtu ba mtu mutabongo yango de ba olinga mutabonde yango ba osintéressé mais eza nango mabete kote oyo ko sala rando po batala yo po matisa chaîne oui mais fo yeba sko ke yango to moni siko makambe ko leli mani ke lelo mani ke a reconnait a conscience na ye zongi keno makam na banda ko sala ya mwana mwana nga siko mtazo pe yango nzomona donc c'est ça conséquence ba rando ya ko finga ya ko za ba problème na bato lelo maneke a reconnaître yango a singi bo limbisi a sali video a singi bo limbisi na onyo se le kaki na mutu nyoso ya finga ki wa zo ki problème na e donc
a singi bolimbi si ponani azan po sa promotion ya clip ya mo na nae azan po sa clip mo na e ke deni boso azan po sa clip mo na nae bo sa le ngo promotion bo partager bo aimer donc azan de kona biso a mo se ko singa bolimbi si to tiana se to sa la voma promotion ya mwana ya manike babi ya bitu auto bimisa clip donc to benga ko neti to ko lo baneti petit babi ya kwa donc voilà c'est ça ya on a ligne na partager bino voma na chaîne na biso elegance info tv soki na zongi parce que na ute ko lo bango ya une semaine parce que manike tika rando pour o protéger carrière ya mwana na babi ya donc tika voma rando pona mais lelo moni le makamu na lobaki semaine passée yangoyo manike moko sali video asengi bolimbisi moni e bloqué ba porte ya mwana ba chance a mwana e bloqué ezaki na mukupe mususu pa kokoka koya pe boya lobi a producteur mon pa ya lobi ke a na lingina produire yo a mona ka ke na ona ko solliciter te parce que maman na za kempoli maman na finga batu maman na za ne mabaluka tango maman na ba maman na za kaboy ozo mona manike esali bien ndenge ozo lo ba voma ko tiki rando tiki ko finga eza voma bien makasi pona carrière ya mwana na tiko ko etouffer mwana na carrière ya mwana na po makam susu ba vie na biso ba vie ya bana na biso biso moko pe ba parents za bandoke ba vie ya bana na biso moko po makamusu to sala ka to yeba te ke ngane na sala bo mote meme balo ba muto azaka janti akabaka pesa abato ya ozelate de retour ba kabela e pet ne ya kababongo ba ezongi la bana na e ozo mona malamu oto sala pa bato ko lingate ke yo bazongi silo petete bana na o famille na o pe bande ko na o pe suite ya bo lamu na yo oyo sala ka bato donc c'est ça manike loko la voma au reconnaître conscience na ezongi tika rando protéger carrière ya mwana na pesa mwana na chance a kende liboso suri o tiki rando mwana mwana na kende liboso a progresser sa na voix bien yemba ka bien pesa ya voma chance wana a kende liboso e ko sala voma bien makasi to meka avant ko pesa ba na biso chance rande zango na tina te poso reza ki rando ko finga to zilango ba million mais peut-être bate belle ba sa ba rando mais bate belle ba kota fe rando mais le quoi pe zilana binongo pe lote bo gagner lo kote saka ke ko bebi saka ba reputation na binono ba vie bana na binono zo bloqué donc ça veut dire tina te voilà merci beaucoup na tiki binu bo s'abonner, partager, commentaire, aimer et que ça la bien makasi. Merci beaucoup. Et lo kona ngena na partager na bino yango na na journal lo na Elegance Info TV. Merci vraiment na ba abonner, merci na ba commentaire na bino. Merci vraiment, merci et bye bye.